Bonjour, Baku ya Kolanda, Canal Congo Télévision, Nanzela ya Lokole ya Congo, Sango ya Lokote, Aringa, Lambote, Pema Tondi Mingi, Bipay, Bisa, Bonjour, Baku ya Kolanda, Biso, Ta Kinshasa, Ngumba Mokonja, République démocratique du Congo, Tukofungra, Sango ya Biso, Pona Koye, Bisa, Nabinote, Monamboka, Jean, Bamanisa, Saidi, Akende Kibongo, Kotika, Kombo ya Mokolomale, Ngambe ya Bilo ya Sena, Mpo ya Kowele, Bonga ya Rapporteur, na Bureau Définitif ya Sena, Le collègue à Congo, Zaïk, et Sika Yangon Alisungi, Yamon Amboka, Georges Libenge Babouli, ou Yapesibiso Bolé Bansango. A Kendeki Koti Kankombo na ye ponako wele bonga ya rapporteur na bureau définitif ya Sénat, ya République démocratique du Congo. Mon amboka Jean Bamanisa Saidi, Moko ya Bankoum ya Mouvement de Libération du Congo MLC, Lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo. Mokolo Malelo, Jean Bamanisa Saidi ya Kendaki Mpenzate, Azraki Longo na mon amboka Jacques Longwan na Pesedrek Ngindu, et Longo na ba militante, pe ba militant, ya Lingomba ya Mouvement de Libération du Congo. Koko Manabango na Palais du Peuple, et Sengo Izraki Makasi, loko la bilili bizali kola kisa. Jean Bamanisa Saidi, Azali Moto Oya Kokimpe ya Bongi pona kofanda ne bonga ya rapporteur ya Sénat. Monsra kitoko ya sera katine kolo Congo démocratique, mingi pentene tuka ya kala ya oriental, nangambo ya chopo pe ituri, e ezali bilembo oyo ezali kola kisate e bonga ya Sénat e bongi solo na ye. Tika tebe senabino te uta mokolo malobi moleki kino mokolo malelo, bato motangu zombi na mine basile bongo kope san kombo na bango, pona kowela bibonga na kati ya bureau définitif ya Sénat. Na boye tokoli kate, Jean Bamanisa Saidi moko ya bilombe ya Mouvement de Libération du Congo MLC, akozara moto oyo ya kolonga, pona kofanda ne bonga ya rapporteur ya Sénat. Ce qui makambo manso tambole malamu penza, mokolo ya zombi ya sanza eye tozali na yango, bakole kabongo kobongisa maponami, pona kozwa bato baye bako kamba bureau définitif ya Sénat, ya ekolo Congo démocratique. Mpona yango, totombele na Jean Bamanisa Saidi, Moka kosoa, lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Sekuna mangambo ya Palais du Peuple Boba Kate, bandeko ya Union pour la démocratie et le progrès social et du PS, Tshisekedi, nantango bakendaki kotika candidature ya mwana mboka Idriss Mangala, bandongwana kina bandeko bayaki nongona mwana mboka Augustin Kabuya. Nangambo ya pala du peuple mataratra maike mabukanaki. Tula ndeyango nablebi biye. Butulu ya mataki pe makala matikala ki mokolo mwalelo na pala du peuple siège ya parlement ya République démocratique du Congo. Matalatala e bukani e panzani loko la bilili bizali kola kisa. Likambo oye sere makisi mayanzanga ya mokolo mwalelo. Ba militant ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS, bandungwana ki na palais du peuple na ntango bakendaki kotika candidature ya mwana mboka Idriss Mangala oyo azalaki investi lokola candidat président na poste ya président ya Sénat ya République démocratique du Congo. Kokoma na bango na palais du peuple bani ya UDPS bandungwana ki ntina na likambo boko bandeko bayaki elongona Jeko Beya. Basusu bazalaki na mwana mboka Augustin Kabuya, secrétaire général ya UDPS. Oyo bandeko ebele bazali koboya ye. Kokutana na bango na palais du peuple ebendaki matata. Bitumba ekoyaki na kati ya palais du peuple, tala ndenge biloko ebebi na kati ya palais du peuple. Pona kozongisa makambo nyonso na molongo, esengelaki na bapolisi ya Congo démocratique, bapeta masasi likolo. Oyo babengi la lompoto ba tir de sommation mpona kopanza ba militant ya UDPS et Tshisekedi. Makambo oye srami mokolo ya lelo, ezali makambo ya mpasi, makambo ya soni, pona lingomba oye simbi yende ya kokamba mboka. Nyoso oyo, euti likolo ya kobendana, oye jami kati na UDPS et Tshisekedi.
wa pepai boko bandeko balingite Augustin Kabuya ako kabongo kotike bonga ya secrétaire général ya lingomba ya UDPS epa yesusu bandeko bazali sima ya mwana mboka Augustin Kabuya oye balingite te Augustin Kabuya alongwa ne bonga ya secrétaire général ya UDPS kobenda na bango eboti mbuma palais du peuple batalatala mapalangani soki bapulusi bazrakate toyebite soki makambo yango lingaki penza kosuka boni kasi tango bapulusi bayaki bayaki kozongisa makambo manso na molongo bosimba ete mpona kowela ebonga ya kokamba bilo ya sena bato bakomi basato Idriss Mangala Samalu Konde mpe Jonas Mukamba Kadia Tanzemba Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Ebonga ya kokamba bilo definitif ya sena ebongi na mwana mboka Jonas Mukamba Kadia Tanzemba maloba maye mabimaki na monoko ya mwana mboka Maurice Liku Bonangala eleko azalaki na masolo elongo na biso yambo ya nzanga ya mokolo mwalelo tulande yango na lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Secrétaire général ya mouvement de démocrates congolais mwana mboka Maurice Liku Bonangala azraki na masolo longo na biso mokolo mwalelo wapi pai alobelaki makambo etali maponami ya bureau definitif ya sena koyoka ye koloba Maurice Luku wasengi tebati kebonga ya kokamba bureau ya sena na moponami etuka ya kwater mambenga piripiri libende Jonas Mukamba Kadia Tanzemba yoka ndenge ya lobi nazali na regret moko oyonga na kokina lobaka kake comment ça se fait-il que ba election ici là depuis le mois de décembre l'année passée. Ti si koto komi na mois d'août yambula oyo ya 2024 ti gouvernement yomoko yebi esala ki à peu près topé ba 6 mois assemblée ndenge moko et lelo ye komi na niveau ya sena wana boyokani ezalite on dirait comme lokola topé ba election ngo esale maki na ndenge ya boyokani penza ya solote. Puisque makambo yowano yetali sena actuellement. Le problème est qu'on se pose penza makasite parce que presque ba institution nyo surtout oyo ya république tozui présence ya chaque langue mine yo ya mboka na biso. C'est-à-dire ba swahili ezala baluba ezala ba Congo nous surtout ezali représenter sur les quatre langues mais ce qui tokamati sena na niveau équateur ezali pe mabete non. Jonas Mukamba akoki kozwa sena pe na kanisi nazala ki moto ali boso tosalaka ngai na yo émission le même jour ya proclamation ya ba résultat ya ba sénateur na équateur. Yo moko penza Florine Benga na lubaka nini na lubiba konfie sena na Mukamba Kadia Tanzemba. Maurice Luku ya kamwe ndenge nini bandeko ya Union Sacrée la Nation ba koki kozwa solution na makambo na bango moko te yoka lokole ala regret na ngai ezali ne siko yo wana et puis boyoka ni pe ezali na kati ya Union Sacrée comment bato yo balobi ke bazali majoritaire. Et le président Félix Yemoka Lobaki qu'il a été élu à 73% na kati union sacrée. Et tout le parlement bangonde bato bazali majoritaire. On dirait le kola topé opposition de motezali majoritaire. Mais pourquoi entre bango na bango bakoki bazwa solution facilement il faut benda mindondo. Bokango na biso yo ezali vraiment na malédiction ya monnaie à tous les niveaux. Pourquoi? Pour quelle raison? Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Tokende na ngambo ya hotel de ville ya Kinshasa pona koyebisa na bino temolulu ya kopesa na bibonga tope remise reprise ya selama kibongo mokolo malelo na sala lakin malebo ya hotel de ville ya Kinshasa pona yango tolanda ndenge mwana mboka leyo mulumba aleteki bongo kozwa ebonga ya ye ya kokamba bongo ministere mokolo malelo na Kinshasa.
Ntango na ntango ezalaka na likambo na yango. Ntango oyo ezali ntango ya mosala na hotel de ville ya Kinshasa. Pona koyebisa na bino te mokolo mwalelo ya motoba sanze ya mwambe topele 6 août 2024 na hotel de ville ya Kinshasa na sal mkeni malebo putulue mataki pe makala matikalaki. Mwana mboka Leo Mulumba, ministre provincial ya environnement, propriété publique pe embellissement de la ville, ale kaki bongo na kozwa e bonga ya mosala, oye sale maki na misu ya bato banso, nengumba mokonze Kinshasa. Oye salami lelo, ezali elembo pona kola kisate, bubu yai kisalume banda. Leo Mulumba, ministre provincial environnement, propriété publique pe embellissement ya ville, a kozra na mosala monene penza ya kobate la nzinga nzinga kotia bopeto pe kopeto lengumba mokonze Kinshasa te ekoka kozonga kin la belle. Tokoliki ate mwana mboka Daniel Bumba ayebaki na kosala choix ya malamu ya kopesa na mwana mboka Leo Mulumba mokumba ya kopeto la engumba mokonze Kinshasa. Lokola balobaka te mosapi moko esukula kelongi te, Leo Mulumba akozala bongo na bosenga na bato ya motema ya malamu, bato ya mayele mpe ntoki ya mosala oyo bakosonga ye mpona kobongisa elongi ya Kinshasa te ekoka bongo kozala peto zambi na moya lelo bosoto na Kinshasa eleki ndelo mpenza. Tokanisi te gouvernement ya mwana mboka Daniel Bumba ekoleka na kolonga pe kopesa esengo na bana ya Kinshasa kosepela na capitale ya Congo démocratique. Zambi bayebi kopesa moto na moto ebonga oyo koki na ye kolandisa ma compétence ya moko na moko oyo azali na yango. Talantina lokole ya Congo totombeli na yo Leo Mulumba, ministre provincial ya environnement, propriété publique pe embellissement de la ville. Moka kosoa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na lisoli ya zrekina yango longo na biso mokolo malelo mwana mboka Maurice Lukuo amekaki kopesa makarisima ye mpo ya mbula matere tope gouvernement ya mwana mboka Daniel Bumba oyo kokamba bongo engumba moko nje Kinshasa. Toyoka ye ndenge alobaki liboso elobeli ya biso. Mokolo malelo mwa motoba sanza ya mwambi mobu moye molulu ya bopesa ne bibonga esalemi na hotel de ville ya Kinshasa kati la ba ministre ba yabasala ki longo na Jean-Tini Ngobilamba kampe baye ba kosale longo na mwana mboka Daniel Bumba. Talantina tosorola ki longo na mwana mboka Maurice Lukuo pona likambo yango na motuna ya koyeba soki nkonzo tope chance nini azali kopesa na gouvernement ya mwana mboka Daniel Bumba. Maurice Lukuo ayanola ki na lolenge loye nakanisi chance moko ezali te puisque depuis Kimbuta akende to kamata naka na Kimbuta mabe Ngobila ye encore beaucoup plus pire oyo boye na yebi ke c'est de la médiocrité na suki kakawa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokuba na sanga ya biso pona koyebisa na bino tendeko Jeffrey Prescott ntoma mekolo Amerika oyo asalaka pene pene na ba agence ya Nations Unies azwami na mobembo ta mokolo mwalelo awa na engumba moko nti Kinshasa. Boyeba ye bozele penza na ntina ya kolendisa likambo etali kimia mpe kopesa lisungi na bana mboka baye bazali kobika na mpasi mpenza omonyele mwekolo Congo démocratique tope parti est ya République démocratique du Congo. Fabrice Ngudi Kanzenza. Toma yekolo Amerika tope ambassadeur américain auprès des agences ya Nations Unies oyateli makambo ya alimentation pe agriculture ndeko Jeffrey Prescott asilaki kokoma nekolo Congo démocratique wapepa ya kolekisa mikolo minei kobanda mokolo ya motoba kino mokolo ya zomi ya sanza yetozali na yango ezali bongo mbala ya liboso te ndeko Jeffrey Prescott ale kabongo na kokoma nekolo Congo démocratique lokola ntoma yekolo Amerika pene pene na ba agence ya Nations Unies mpe ya Rome boye boye nekolo Congo démocratique ezali bongo na litomba linene zambi ekutani na eleko ya kotika bitumba tope cese le fait oyo eselemaki kobanda mokolo ya 1900 ya sambo ya mobu moye
akokuta na bongo elongo na bakambi ba ekolo Congo démocratique bakambi ya agence ya Nations Unies pe ba représenté à secteur privé pe à société civile masoloma ya kozana yango elongo na bandeko ekotala mingi penza mambi matari boyokani kati na ekolo Congo démocratique bikolo bya bituka pe molongo mobimba pe bakobeta sete makasi penza na likambe tali lisungi tompe aide humanitaire pe mambi matali botumba metope development elongo na mbula matari ekolo Congo démocratique le ba agence ya Nations Unies pe communauté internationale elongo na ekolo America ba salama so penza pe yakopesa lisungi na bato ebele kati na ekolo Congo démocratique uta mobumo leki yango na lisungi assistance alimentaire et pay wapi mosoro moike penza moleka na kopesa manabana yekolo Congo programme alimentaire mondial PAM bakoleka na koyebisa na Thomas Prescott misala ya lisungi tompe assistance humanitaire oyekosere makakati nekolo Congo démocratique wapi bakobeta sete makasi penza na misala ya misere ko salema omonyere mwa ekolo oboye boye kati nekolo Congo démocratique Thomas Prescott akoleka bongo komoni sama na makambo ndenge na ndenge penza kati nekolo Congo démocratique et pa esusu akozala pena masolo longo na Judith Soumi na Tuluka moyangi lwambula materi yekolo Congo démocratique pe ministre oya koyangira kamambi ya agriculture ndeko Grégoire Mouchai mpe bandeko mpe batinda mito mpe ba représentant ya haut niveau ya agence ya Nations Unies ba ya bakosala ka mosala kati na ekolo Congo démocratique Toko pana sanga biso pona koye bisa na bino te mokambi ya ba mama ya mouvement de libération du Congo MLC yungumba mokonze Kinshasa mama Fifili Kunde ayambe maki epe ya ba mama ya federation ya Moamba 2 beba kokambi makabongo epe ya mama Pelagi Loposo bula ebo sango tozi yango na lisungi ya Pauline Mboyo Bwanga pe Claude Lola Kinyamba Na bosenga ya kolukati tango nyoso lingomba ya bango eke ndeli bosobo ya bate ba mama ya lingomba mouvement de libération du Congo na ngambo ya ngomba mokondi Kinshasa bazali kolala pongite pona kotali sate noko yuma posto moleki boko ba mama ya federation ya Moamba 2 na boka mbani ya mwana mboka pelagi loposo baba kibongo na koyambo mokambi wa bango ya ngomba mokondi Kinshasa mwana mboka Fifili Kunde Mboyo oyo azwama ki oesika ena na boka ba mama ba ibazwami okati ya lisangali ya liko kamba ele kwa zoki maloba boye bate mokambi ya ba mama ya MLC ya federation ya Moamba 2 mwana mboka Pelagi Loposo atalisa ki lolenge nini lisangali ya bangoli zali kotambola pe lisusu akobaki na kotalisa mikakatano miye bazali na yango yoka lokole po reveye ka ba mama na biso nde ba pozipe ba ye epe sa courage na ba mama ke tout le temps de la vie, pour qu'on se décourage, pour qu'on ait une jeune ligne, pour qu'on ait moi une fédération, une université de Kinshasa, banine les alumni, ma jeune, ma silici, ma zone de chômage, ma zone de inspirer, pour qu'on ait l'idéologie à partir de la vie, ma ligne va servir au sein du MLC, pour qu'on ait servi une boucle à la quatrième de la MLC. Et avant la prière, la maman mobilisatrice, la maman Béa, la paix se remercie, nous, la maman, il y a genre, il y a une épaisse de courage, na bana na expérience que baye dit que la madame na 20 ans et que 23 ans bana pe baye ba dégue à quoi avancer njoka ndeye moko mokambi ya ba mama ya MLC nguma moko ni Kinshasa Fifili Kunde Mboyo asuki saki na koloba boye tant ces activités ezali so na motuya ya koloba ke tozo redynamiser parti na biso toko sini sa ba fédération na biso nyenso ya ville ya Kinshasa to bandi awa na fédération à Moamba 2 toye koyeba effectif réel aux ezali awa c'est-à-dire présidente na équipe na 21 personnes mais aussi ma présidente communale et koyeba biso pour la base de données parti mosala oyo to bandi awa ezokene na ba fédération nyonso pour na kolaksa ke il faut to koma na niveau koyeba na ville ya Kinshasa Teza effectivement la combe de maman oyo basanga na kanabiso na parti donc ko pesa chiffre réel ba ya ba membre na biso fidèle deuxièmement après le tchè tomara ki ba maman le bâtiment mingi
Toye penza kola musa pe. Kola musa d'après message ya mama koli mafuta atinda biso penza musala na esa le makina mama bayeba ke election ya 2028 toko banda ku musala na ngolelo po esinga biso na 2028 yango de son taliboso to sali yango awa epa mama présidente fédérale ya moamba de mama Pelagie Leposo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana mosala ya bopenti sango zere kotambula na toki penza nekolo Congo démocratique mingi penza na ngumba mokonze Kinshasa. Sasa epi tika tebe sana binote yoko etandweke ya sika yotibo ngo kobota mebenga mina kombo ya JM Television Mululu ya kulakise yango misi mabato banso ya selema kiwa na utamo kolo mwalu mingo moleki na kartye Binza Pijon komini angalema au wanengumba mokonze Kinshasa pe yango ezerebo ngo kokambi mana mwana mboka John Mbaya Ntita lukole ya Kongo ezereke sika yango na lisungi ya Pauline Mboyo Buangampe Club de Lula Kinyamba. Butulu et Mataki pe makala matikala ki mokolo moya dimanche 4 août 2024 na commune Ngaliema mingi penza na quartier Pigeon et pe wapi mwana mboka John Bayantita mokambi ya lingomba politique e bengami Mouvement de réveil pour la jeunesse congolaise émergé qu'on a beaucoup c'est et ba ki bongo na ko talisa o miso bato banso to pe ko sala lancement officiel ya media ya sika ya siliko kela na quartier Kolo Congo démocratique na kombo ya JM Television Bosengel ko ba te JM Television ko lansa mana maloba ya mokambi wa yango John Bayatita akobaki na ko talisa te JM Television et kila mimingi na litumba ya kotali saboyebi bwanya pe mayele okati ya mosala moyeba kosala pe lisusu kotele mena makambo manso ya mabema ya mazali koleka na bitando bisusu pona kotali sate JM Television et ye kokoti sabo keseni na ndenge ya kosala mosala et pa esusu bwe bate mokambi ya JM Television akobaki na kotali sate na nzela ya bokeli media eye bazali na mokumba monene ya bopesi sango to pe ko informe ko forme pe lisusu ko diverti balandi banso ya etando ena bongo mosala mwango mosengeli kosalema na botosi bonso kolansama na mibeko ya bopandi sango pona yango boyeba lisusu te JM Television ekelami bongo na misolo to pe makoki ya lingomba ya emergico wapi epai mokambi na yango John Bayatita azali kosenga lisungi to pe soutien na accompagnement ya bakambi ba ekolo mingi penza ya secteur ya communication pe media na maso bosimba te emergico esuki kaka na kokela JM Television te kasi ezali komilengele pona kosala makambo masusu ya minene pona kopesa misala na bana mboka na yango beba te molulu moye mobandaki pe mosukaki na ndenge ya esengo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Toke ndo mwenyele mwekolo Congo démocratique mpona koyebi sanabino te mpepo yoko yeke ekuya kibongo mwekolo malelo na ngambu ya mboke benga mina kombo te bikenge netuka ya Maniema Tulanda. Likama li mpepo liserema ki mwekolo malelo oto benge na lompoto crash ezraki na libanda ya mpepo ya mboka kama oezare mosika tena site miniere ya bikenge na etuka ya Maniema omonyele mwekolo Congo démocratique. Mpepo yebozali komone koya kinanse na boye basali beba kosra kanesika yango bayaki na lombango penza pona kotala pe komono makamboni leki na kati ya mpepo oyo kasi sangu ya malamu penza ezalite na likama ya mpepo yango to pe crash ata moto moko azwaki likama ya liwate lokola kaka bilili bizali kola kisa na boye to landama sondenge yango lekaki. Urudia kule. Avion anafanya accident, avion anafanya accident huko kwetu afanya. Hii avion ya kiloko, hii avion ya kiloko. Topesi melesi na nkolo, oya batri milimi ya bandeko ba ebazra ki banso na kati ya mpepo eye. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana.